Mbote, na bino nyonso, bonjour, bonsoir. Donc, ezanga lisusu ndeko na bino na ye lisusu kolakisa bino na poko ya lelo ndenge ni okoki kolamba mayebo, mbinzo na mbisi ya kokauka. Donc, toza na mayebo na biso, toza na mbinzo, toza na mbisi ya kokauka. Donc, po na yo lamba mayebo na mbinzo, eza facile ya kosala me ya musale bele. Facile ya kolamba me musale bele. Donc, mbinzo na biso ndenge bozomona awa. Nasi na sokoli yango, na poni yango, donc na sokoli. Mayebo na biso pe deja tosi to poni yango, donc to sokoli. Ndenge maona mbisi na biso tosi to longoli, donc ba mikuwa nyonso tu na kati to sokoli yango bien bien. En plus to lembisi yango na mai ya moto eza ya kolimba. Donc po sala mbinzo na biso tozomona awa. Mbinzo na biso eza musala ebele. Donc po olamba mbinzo ezosenga fo ozo atana yo mama. Opona pena mbinzo po ezalaka na makala ebele na kati. Donc soki olami mbinzo oponi yango te okokoka kolia yango te. Donc mbinzo na biso fo kopona kolongola makala nyonso to na kati ya mbinzo po ezala vraiment malamu. O make sure o sokoli yango penza bien. Ko sokola yango na mai ya malili te, fo sokola yango na mai ya moto. Oponi makala, olongoli makala no, o sokoli yango penza bien. Soki esengo sokola 10 fois mama, sokola po olia mbinzo na yo malamu. O tozomona mayebo. Mayebo na biso pe tosi to sokoli yango. Donc po osala mayebo eza ndenge maona mbinzo, donc fo kolongola mususu ezaka na makala, eza na bazelu ebele. Faut kolongola bazelu ko sokola yango penza bien na mai ya moto, ya malili te mai ya moto. Sokola yango penza bien po olia mayebo no malamu. Soki osokoli yango malamu te mama, okoka kolia yango te po ezalaka penza na mabele ebele. Eza penza na mabele, donc faut kosokola yango. Oyanga bomoni awa. Nasi na sokoli yango na kati yango deja. Mais pona batu mususu soko lingi ko kata te okoki kaka kocha yango mibimba. Mais pona nga na sepelaka pona lamba bilongo na nga fo na kata yango penza. Donc na kati yango mikie okuna bozomona mbisi na nga. En tout cas vraiment mbisi ezaka pasi na derby awa, mbisi ya okauka. Mais soko zano na mbisi okocha no mbisi ebele ponga linga pina mbisi ezala ebele na mayebo na nga, mais tellement mbisi eza te na tie kaka oyo. Pona kolamba mayebo na biso o biloko oza nango besoin. Ozomona awa toza na tomate oyo. Biloko bomona na besoin jumbo. On a besoin de jumbo. Oh, tout le monde a awa, ezanguba. Donc, peanut butter. Smooth one. Tozana tomate. Is a chopped one. Mais okoki kocha tomate ya mbuma soko zana ngo. Tozana oyo. Na like sabino la fois passé pour n'antaba. Toza na mafuta. Donc pona mutu mususu akoki kosalela mafuta mbila. Mais nga na lingi kosalela mafuta mbila te, na salela mafuta wana. Donc tolanda, make sure. Donc wash your food. Sokola biloko na yo penza bien. So sokola yango bien te, okoka kolia yango te mama. Donc tolanda elongo ndenge to olambela ngo. Omoni déjà tosi to tie nzungu na biso na réchaud. Na to fongoli moto te. Donc nzungu na biso yango eza mayebo na kati. Siko to kocha mbinzo na biso na kati. To sangisi yango na kati. Donc mbinzo na biso.
Après kotia mbinzo tokobakisa totia mbisi na biso na kati. Totia mbisi na biso na kati. Aussi totia mayebo, mbinzo na mbisi na biso na kati. Donc oyo tozomona a biloko na biso oyo tokati deja oyo tokotia na kati ya mayebo na biso. Épices na biso. Sikoyo toleka na kotia épices na biso na kati ya nzungu na biso. Donc bomoni déjà totie mayebo na biso na se. Mayebo na se. Mbinzo, mbisi. Sikoyo totie déjà ba épices na biso. Tosi totie jumbo na kati. Donc sikoyo totia mafuta na biso. Donc mafuta pe ezala ebele te po nguba peanut butter oyo tokotia ekozala na mafuta. Donc so lekisi mafuta ebele kotia su peanut butter, donc eza na mafuta ebele. Nguba wana totiaka ezala na mafuta ebele ekozala biloko ezala pena bien te eleka mafuta. Biloko na biso totie nyonso. Après totia mai na biso. Mais tokotia mwamba sikoyo te, nguba sikoyo te, poso totia ngo sikoyo ekozikisa biloko. Donc faut tozela no mwa matungulu ebeli, ba biloko totia na kati ebeli. Après na sima nde tokoya kotia mwamba na biso. Donc tozela. Donc kande bomona tozipi biloko na biso. Topesa yango 30 minutes. Merci. Donc esali da 20 minutes na moto. Now naketia mwamba na ngai nguba na kati. O déjà esali 20 minutes na kati. Esali da 20 minutes na moto. Donc mayebo, mbinzo na mbisi ya kokauka. Donc biloko na biso ezobela etoka na moto. So otie mwamba, faut make sure bana kobalusa biloko na soki te kozika po mwamba ezikisaka. Donc toyebi ke ezikisaka nzungu, so kobalusaka ngo uditanga nyonso.